yoki nazwi initiative ya kosala oyo babengi sitting gouverneur à ville akomi lettre mpona koloba ke mese mukoko suite na badésordre okoki kosala te nandimi nanu wi napesi nanu réponse te eza nde vendredi oyo nalobaki tokoma ngona nde tokoyeba soki tokosala to tokosala naza na idps ya papa Kibas. Le problème qu'il y a c'est quoi? Soki américain moi akufi le président des États-Unis abima à Maison Blanche pas que de retrouver solution na likambo registre na kati ya armée soki mutu azwi masasi mpo aza faible mpo na le misusu baposa tokotika ya koya tokomeme te biso tokotikala moke tokokende. Congo réalité vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité to s'abonner biso nyonso awa avec le maréchal Amos Semi Kito. Chers amis téléspectateurs, je vous demande simplement d'aller plus vite, de vous abonner massivement dans Congo Réalité Vision. Citeling, il y a qui pour s'abonner, belé. Congo Réalité Vision. Congo Réalité Vision. Avec le maréchal Amos Semi Kito. Congo Réalité Vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité to s'abonner biso nyonso awa na Congo Réalité Vision. Congo Réalité Vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité avec le maréchal bazosala ke ADT koma ekende bobetela bango bajournaliste na remercier bato nyonso oyo baparticipaki na manifestation oyo tosalaki mpona koloba oui à la bonne gouvernance non na oyo babengi corruption. na remercier bango na ndenge baparticipaki. na remercier mpe la presse parce que bazalaki devant oyo babengi danger ndenge bayaki kointerpele biso de manière brutale na ndenge moko lokola tobandaki kosala mobulu presse ezalaki na biso. na yo mpe ndeko ya abete oyo yaki te nakoyebi biso kaka ke la lutte c'est une école, c'est-à-dire lokolo omoni bamama veuve bakendaki bazongi na bomoi yo mpe oyo oza nanu faible luka okoma oyo babengi makasi mpo ete ozalaka kaka membre ya bareunion ya ABT te mais ozalaka mpe membre ya baaction. nakosenga bobetela bamama veuve maboko makasi. malgré âge na bango bazalaki très déterminé mpona makambo oyo etali koboya moyi. lelo eza na oyo balobi makambo ebele ezosalama. tokotaki boloko eza ya liboso te mpona makambo ya politike. na boloko nyonso ya politicien babenga yango eyalaka oyo babengi komatisa dimension politique.
kosala erreur tokanga politicien mingi okoya kokomise neti Tshisekedi okoya kokomise neti Kiba Samaliba bobetela bango maboko. Le fait que babando kanga yo na kati ya 4000 ezalaka nao babengaka inspiration okozala en contact nao babengi les zéros. Donc bato bazomona ke eza malamu mingi bakanganga mpona busa vérité na osenga bango bazwa yango vraiment travail mpe emploi na bango mpo bapermettre nga nakoma lider. Na moment oyo tozoloba na bino ezali na likambo oyo ezosalama. Likambo yango ezosalama eza na mboka ya moko ya Tshisekedi ya Afrique du Sud, eza na mboka ya Mandela. Likambo yango ezali likambo oyo bandeko na biso baindo bakomi koboma biso bandeko na bango baindo mpona nini tokenda na mboka na bango biso tozozwa misala tozosala bakomi kopapa parmi bapays oyo eza kuna eza bapays ebele oyo babimi bavictime. Bato misu balobi na Congo tokorépondre te lokola bagardien du temple bakoma ebele bandeko na kasho bapesenga kombo mo ya sika bomba kombo ya sika ezali les seigneurs de la rue. Les seigneurs de la rue biso toza bato ya balabala. Nakotisaki lettre et pas gouverneur l'air ka na bimi avant même nabanda kozwa basoin nakotiseli lettre lokola général inspecteur ya la police général Kasongo alobaki kayebaki te namemeli ye mpe lettre namemi mpe lettre na aner yambala liboso barepondaka te lettre wana eza nini po tosala marche eza marche te mais sitting ezali bokende botelemi nde liboso ya ndako moko liboso ya ambassade sitting liboso ya ambassade ya Afrique du Sud mpona koyebisa bango makambo bozosala eza mabe la xénophobie boyokisi Mandela soni mpona koyebisa bango ke oyo bozosala eza normal te. Lettre kokote ekoti lelo tovandi tomoni na internet barépondre na internet mais lettre ekotaki na bureau abete viva barépondre balobi suite na makambo ezosalama oyo esami na Lubumbashi nde mosusu kanda boyebi ke bandeko na biso bakatange bazalaka mwa shosho balobi ke suite nango suite mpe lokola bazolinga bainvestir gouvernement hôtel de ville elobi manifestation mese mukoko asengi ekoki kosalama te babengi nga lelo nakende na biro ya gouverneur na ntina tosungu wana natangaki yango na réseau sociaux abete viva lere natangi nakomi awa nayoki mutu mwa abengi nga alobi c'est de la part ya gouverneur tozali soki tokoki komonana nayebisi ete naza na réunion ya koprépare sitting oyo ekosalama lobi vendredi na 12h alobi na nga
nayebisi ye tokomonana te nayebisenga mpona mona bino ezaka samedi ainsiste alobi oza wapi sikoyo nalobi naza na idps ya papa kibasi alobi naosala nyonso naya nabi problème eza te. Le problème qu'il y a c'est quoi? Soki américain mo akufi le président des États-Unis abima Maison Blanche pas que de retrouver solution na likambo wana. Mais mokonzi ya mboka na biso Fati aboyi kokende réunion eza na Afrique du Sud po yaza mutu akinya po ayebisa bango kaza mécontent po investir baministre eza mabe te mais bakongolais bazokufa action tolingi tosala eza action moko humanitaire et de solidarité kolakisa bandeko na biso oyo balobi bolingo bapesi mesure wana na ntina ete baloba ke bakoinvestir gouvernement abete viva est-ce que balongi bazali awa oyo baza babeta mabosi eza nango bazopapa bandeko na biso nakolobele komo lelo abete oyo eza lokola oyo babengi mpe tomibengi armée de bâtisseurs tiserediste na kati ya armée soki moto azwi masasi mpo aza faible mpo na leye misusu baposa tokotika ya koya tokomeme te biso tokotikala moke tokokende. Message wana eza message ya Thomas Sankara. Dans une lutte toza besoin na bato baza na banerf solide. Afrique du Sud oyo na ntango ya kala babandaki koya kozwa baswe awa. J'avais aimé que la réunion d'aujourd'hui ezala même traduit na anglais. S'il y a quelqu'un oyo ayebi anglais akoma tawa mpona apesa bango mpe maluma. Abete viva. Viva. L'Afrique du Sud. South Africa. Oh, lobby banda kwa kozwa baswe awa. Oh, those people yesterday they taking all the medication here in the Congo. Lelo Afrique du Sud. Today, South Africa. Ba traité biso lokola bambwa. They treat us like as animals. Afrique du Sud. South Africa. Oyo Mobutu. All those Mobutu. Asutenaka Mandela na ANC. Helping Mandela and the UNC. Na o babengi lutte contre l'apartheid. For those they call lutte contre l'apartheid. Lutte contre Peter Botha. Lutte contre Peter Botha. Afrique du Sud. South Africa. Et Bosani Nyos. They forget everything. Afrique du Sud. South Africa. Oyo lobby Mobutu azwaki mbongo na biso ya ekonomi ya Congo. In the past, Mobutu using our money to help bona them. ko financer ba base ya ANC na Zambie pe na Tanzanie. For financial in the Zambia and the Tanzania. Lelo Afrique du Sud. And today South Africa. Bapesi biso balobi merci bapesa na mbo ingratitude. They give us in the back in the bad one. Afrique du Sud. South Africa. Oh Mandela pronaka ba valeur lokola Tshisekedi. Mandela choosing like the value like a Tshisekedi. Bana ne bayokisi Mandela soli. Those kids, they don't give us the good thing. Sitting autolinga to sala lobby. All those people we are planning to see tomorrow. Elingaki kozala na tina ya kopesa bango message. They are supposed to give them the message. Ke babomi esprit o babengi pan-africaniste. And they kill all those spirits they calling for helping. Afrique du Sud. And South Africa. Lelo today ebomi o babengi unité nationale. They kill those they call like a united. Sitting autolinga to sala lobby. The sitting what we plan to do. Tellement que biso toza bana ya o babengi le père de la non-violence Etienne Tshisekedi. We are the kid of Tshisekedi. Elingaki kozala neti na Nigeria te
ya bao balobi ba pillage. That's not supposed to be like in Nigeria. Elingai kozala oyo balobi dans la non-violence de manière pacifique. That's supposed to be that the real thing to help those people. Mais les ennemis du président, and the enemy of the president, bazui raison ya kolobake, il y a investiture, il y a gouvernement. They take a reason, they say, oh, those ones for government. Au moment où bandeko na biso baza na ba situation difficile. On the moment, how people, how friends, they are killing and they're suffering. J'informe l'opinion, UDPS viva. Viva! That's why I'm giving those messages. Même ndenge balobi ke ba interdire. Even they say they don't want it. L'armée de Baptiste Tshisekedi c'est dans nos décisions ya suka ya koyoka interdiction na bango wana ti. Army of Tshisekedi, they say they didn't hear those reasons. Tozela tokoma lobi. We have to wait for tomorrow. Nde tokopesa bino position. We will give you guys the position. Soki toko salate lokola bango balobi to salate. If we cannot do that like the way they say, we cannot do it. To toko sal. Or we have to do it. Le problème qu'il y a c'est quoi? The problem is, je remercie Juris Malema. I give thanks to Juris Malema. L'un des combattants de la liberté. It's one of combatants on the liberty. Oyo quand même ayebisi batumwindu. It's one of the people say to the black people, and those one you are doing is a normal thing. It's not good. Mobutu na tribunal Nations Unies. And Mobutu, when they passed away, alobela Afrique du Sud. He's already said it for South Africa. Aloba. He said. Lelo basali makambo. And today, look what they are doing. Na MC peuple congolais. I told the Congolese people. Toza peuple to subir to bibi ba victime na Brazzaville, lelo sous Afrique du Sud, en Angola partout. We are the people, we are victim in Angola, in the South Africa, in the Brazzaville. So qui to répondra te. If you are not answering, ezao ba bengi grandeur. Because we are big more than them. Mais toza touché tozo kabola pasi na bande Afrique. And we are suffering now, and we're sharing the suffering with the South Africa people. Na moment toza koloba. And at this moment, nous avons pris le courage de dire ça. We don't have encouragement to say. Bino bato bozolinga tout moment tozolinga tosala action pour la soutenir président. For those they don't want to tell us like what we have to do to give a switching of the president. Boyebake, you have to know. Mukolo mususu. One day, boko memangam. We have to take that responsibility. Ako akize bino. They will accuse you guys. Que bozao ba responsable ya mort d'un combattant. You have like a responsible to those people they are suffering right now. Na moment oyo. And at that moment. Message tozali kopesa. And that message we give you. Nakosenga bino botelema une minute de silence pour la bateau tout va kufina. I will ask you guys to stand there for 1 moment of the silence. Merci. Thank you. C'est le combat politique. Ambassadeur ya Congo en Afrique du Sud azoniye makambo ke babomi ba Congo. Bonanga République démocratique du Congo esengeli kutu ekatata coopération na Afrique du Sud wa. Tomesa na bama tembele. Bonanga. Basali Sonia Mandé. UDPS FIFA. Viva! Opinion yoki. Nazui initiative. Ya kosala o babengi sitting gouverneur à ville a commis lettre
pour na koloba ke mese mukoko suite na ba désordre okoyo kosala te mais réponse ko nandimi nanu oui napesi nanu réponse te eza nde vendredi oyo nalobaki tokoma ngo na nde tokoyeba soki tokosala to tokosala. Armée des bâtisseurs tisérédistes eza association à caractère politico-social na kati ya toza na bamama zevi oyebi bien naza na oyo babengi volonté politique ebele bayebi honnêteté mpona apesa 10 mama vevi batekata makala bino nyonso bozolanda ngai à travers mon numéro plus 233 85 084 65 55 plus 233 43 plus 243 85 084 65 55 Nzamba tout abino pour toi assister ba maman vevo. C'est ça le socialisme. C'est ça le socialisme. Soko pesi o sepeli totanga kombo na yo tokotanga ngo po to remercier. Soki po lobi ke totanga kombo na yo te tokobomba pe kombo na yo. Nako sepela na telemisa bango bokomona ndenge nakopesa bango ndenge botindaka mbongo mpona bakombata misusu napesa bango na baparlement. UDPS viva na yango nazosenga beaucoup plus na bamembre ya ABT esprit ya travail bakomite ya bacommune. Il faut beau travailler. Tozo kende bien. Ba comité, tozo kende bien. Na Kinshasa toza déjà sur 22 communes. Na Katanga tozali. Na Équateur toza obabengi super implanté. Na Matadi tozali pe na Mwanda tozali. Na Bukavu ba contact ezwa maki. Mais tous les objectifs nabiso ezala o babengi l'avenir c'est maintenant. ABT ABT l'avenir c'est maintenant. L'avenir c'est maintenant, c'est-à-dire fatigué. Il faut tout bandada ko préparer yango là. Travail, il fait ça là. Bah, et puis, baza disponible à niveau étranger. Pour nous représenter ABT à niveau étranger, beaucoup qui peut vous contacter dans le numéro. Plus 243 85 0 84 65 55. Nauti Golobela Makamou ya banque du progrès social. Madame Véro Alaki Naoba Bengi, trésorière ya ABT, n'a permité à Komi Obalobi, secrétaire permanente, na banque Oyo Balobi, ya progrès social. Mama Bibiche Namoni Azate, Yende à Komi Obalobi, trésorière principale. Bobete ya Bama Bogata Bazate. Na permité Véro alongwe na caisse yenda ko s'occuper na makambo etali
kosalisana entre biso. Mais Mama Bibiche yende akosimba makambu ya yani. Na ba membre ya comité national. Eza mawa trop ozala membre oza likolo ya batu. Mais na quartier na o vandaka. Oza incapable même ya ko sensibiliser 20 personnes pour benganga na ya ko betela ba on solo ya abete. Nazota la rendement. Kokamwa te tongo mo soki otango moni na tangi na papier ke zonga na base. Pour na zomo na yo, oza lokwa musicien na kati orchestre ayaka jamais na o babengi nzembwasi. Il faut toko ma force. À part Mama Bibiche, ou a commis trésorier principal, na Véro, Monsieur Alvin Kashima, Yé Azao Balobi porte-parole Nangai, ya BTT me Yangai. Alvin a côté les Mabo BT. Na BT. Nazo observé, c'est-à-dire Moutuso yepe aye sika, Nathalie chaleur na ye, Nathalie pe chaleur na yo, kolobate ke ifa ou me la pona matisa, et pona on a besoin pe yabato makasi ba rompe menya Moïse. Il dépêche viva, viva, Blaise Yaka. Kata. Il dépêche viva. Viva. Nalingai na lobelo komoko na uti kolobangwa. Abeteza mouvement politico-social. Ndeko na biso Blaise Aza secrétaire permanent adjoint à sécurité na kati abeti. Nazo encadré pe abanda koloba comme ba communicateur, batakan de pointe. Aza na problème ozo tungisa. Il fallait ça la makambo libala ya mwasi nae. E bandi ko tungisa mwa mingi. Ake senga bato FCC Mbongo. Ake senga bato FCC Mbongo. Na lancele appel na bino bato abete obozo yo kanga. Tokanisa ata na ndenge nini. Toko sungata na nzu asomba ta nzungu amafa. Na bino pe oboyo kangai. Obolinga bato ba sentete. Bokoki pe kobenga na numéro nanga poto sungaye. Merci beaucoup. Nandenge bokoki ko bo répondre na réunion. Réunion na biso abete eza chaque jeudi. Papa président pesi biso place. Chaque jeudi toza na réunion awa na IDPS Kibas. Batumsu balobi na longwe IDPS tise non. Ba IDPS tiseke dinde na mastane Kibas ande baswanaka. Fati na président Hakim bazaba na babongisa babite tozongisa IDPS ndenge ezalaka moko. Toza na vision ya o balobi unicité ya parti. Je suis très à l'aise ndenge naza ezaneti na yeka papa le. Parce mouton aza na LM sous balobi, il faut pas expliquer yende azoya koloba babuzo
nakotaki kasho nabo vraiment koloba makambo ebele ya kasho mais nadécouvraki bandeko mpe nateyaki bango makambo ya Tshisekedi na kati ya kasho. Nazosenga papa na ngai ya mbala moko ye azalaki moninga na ngai ya kasho bobetela nakendaki komona ye tokutani ne tozolala tozolia lipa na kasho lere nayebisi ye makambo ya état de droit lere nayebisi ye lere nayebisi ye makambo état de droit parlement debo efongwamai na kati ya kasho bokomona mpe mpo tozalaki na basoda ebele na kati ya kasho basi ya basoda misu bakoya mpo basoda basala ya politike nakotikele mwa maloba moke aloba kaka oyo eza kati ya motema même pendant 2 minutes 3 minutes. Bonjour à tous. Bonjour. Nasereli na UDPS na moni ndeko aya na boloko akutinga na kasho na kangami 21 jours. Infraction na ngai nini naza na mitraille na koteka mitraille na nga bibende ya mitraille bakakinga batianga na boloko premier jour deuxième jour troisième une semaine mais infraction na ngai ezali nini tellement ntango bakangaki nga soki moto bakangi aluka intervention nabengaki ndeko na nga aye kointervenir balobi eza trafic d'influence nde bakangi nga bakofle na bana na nga bango oyo bakoti classe te nasali 21 jours baya kolibere ngai na 24 jours ntango bazolibere ngai natuni ma infraction na nga au juste oyo bokangeli ngai eza nini ntango ate biso état de droit na kati ya kasho na se révolté nabi mais ce n'est pas possible dans 48 heures fo batina nga na parquet nazali parquet kende une semaine nakie basi réquisition na grande distance à Gombe baréquisition de réquisition balibere bayanga na parquet bafandi réquisition balobi soki nguma mwana soki abimani na nzungu yebeki aza na mama na ye lokola nga naza na mama te na subir 24 jours na bimi mpe na futi mbongo mpo na mitraille na nga moko bibende na nga moko nayebi te infraction inonga na sali te yango na bifona serie nayeba likambo yanga soki bato bakolobelanga bazali soki bavoka bakozala bakota likambo na nga nasolola na bango balakisanga ete de droit et puis l'état oyo toza nango nayebi te je regrette bana nanga bango bamosusu bazoya balandi ntina boloko nayebisi opeji bana oyo ozomona oyo baza na besoin ya papa na banazala libanda soki ozokanga lelo 14e jour bana baye 2 fois tika papa na biso rentrée scolaire yango ya préparer rentrée scolaire nayebisi mekoma ozokanganga bafazere baza ebele me nga nazobunda mpona encadre bana na nga lelo mpe bazala bato ozotortire nga boye pourquoi po mwasi na ngai na fufu ya kolia na kasho nazodepense presque $10 entre la porte mbongo barrière oyo mbongo ekoma boye mbongo nyonso mbongo na mbongo ntina ese boyaka su na fufu te mpe mpo nasomaka ta kwanga na lie na vi na sali boye j'ai fait comme ça yango nalobi na koti na UDPS nakomi membre ya UDPS tokobunda UDPS viva kasho wana yalaki Congo réalité vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité tosabone biso nyonso awa avec le maréchal Amos Semi Kito. Chers amis téléspectateurs, je vous demande simplement d'aller plus vite, de vous abonner massivement dans Congo Réalité Vision. Citeleng, Yakitoko, pour s'abonner, bélé. Congo Réalité Vision. Congo Réalité Vision. Avec le maréchal Amos Semi Kito. Congo réalité vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité tosabone biso nyonso awa na Congo réalité vision. Congo réalité vision chaîne na biso elobaka makambo ya vérité avec le maréchal